nazomona jibe na kilote lelo yo en tant que un vrai wengema na koko cha caméra na nga boité na fanda pour na démarrer jibe tona démarrer ouera na histoire ya moi na junior a bongi na ye moko na ba na ba drogue na ye na ba bimela mela na ye ya moni na zozonga mwa mukeke moyena kende pena makase zate po junior o ezangondo junior junior o ezangondo nga naza soda moko ya ferigola naza wana rien que pona ko défendre ferigola naza wana rien que pona ko défendre wenge tete numéro 00 o ya zuela ka bango to bobo na bangete bele ngondo pona ko édiquer bango soki bongi nzela na zonki sona nzela no kamate yango na ebisa kabino ke borete na kaba vi ya bana batu na maboko na bino te onga mtu na sala ye onga mtu na fula ye o sanga ya kokoka te te ya kokoka parce que nzamba za ya biso nyonso moyo bimaka pona mtu nyonso makasi kaka na musala chez mukonzi officiel yango nazo s'adresser na bagolwa tu respect respect na jibe pia na papa chéri l'homme qui a sucré la banane l'homme qui a mis l'eau dans coco mon papa oya sala ba fait rigola sala ba musicien ya ndenge na ndenge nous devons respecter Jibem Pian en tant que aîné ya musique congolaise makam oyo Jibem Pian na sala ya nzela et permettant que nzela lelo ba fali ba fere ba le kana nzela wana biso toza na éducation ya ko finga ka ba père na biso te na mopanzi papa na ngai fait rigola yango nazo senga kana bino ba chinois oyo balinga ka fait rigola o bazana kati ya la Chine. Boye bake, beret rouge moko ya ferigola, Jésus de Niance. Soldat ya souka ya mulongo. Soldat ya souka ya mulongo ya ferigola yeyo. Beret rouge de la presse congolaise. Autrement dit, ba réponse ya signorita et ferigola, Jésus de Niance. Voilà, je suis là. On a ko répondre, on a ko tranquilliser nanou pena ba goloa, bochana se. Mulongo li martyr. Et bon, on peut tomber, t'as pas bloqué, on a nié, on s'est tiqué les années. Junior fait rigola, aza, mou, moi, na, mou, bali, abouta, mou, bali, a, koukou, fa, mou, bali. N'engenga, soudan, n'en a, t'es, beret, ya, makila, bo, biso, toza, 11e région militaire, infanterie, de fait rigola. Ba, teti, oh, ba, bi, marapam, ba, pam, ba, te, petit, son, a, bimi, pon, a, rogaze, yo, na, bo, ina, beto, ba, la, moutou, pou, son, a, ni, kyo, a, moutou, to, rozo, perk, na, famille, sou, lute, na, role, la. Ya mouna bendoka na nikyo ya lokolo. Ike kuna, na kokuta na grand frère na nga ya kokyo pesa nga y conseil ma mortance mwansi ya grand frère na nga pitu y sampa. Kokyo prodigye nga ba conseil ke, omoni koto bwe bero kende ki ma bezo nga bwe, to vivakande na kati ya batu. Se sa l'edikasyon to bou nga rate. Jino rabongi nzela paske mama zala ki prezante te. Mama koma na ye, vi na ye bo, yebi mwaye ya kolobeza te. Mama akoma boye itetiri, mama akoma itetira, mama akoma boye yango moni ke bana bakomi kokola na ndenge na bango parce que Jibem Pian il faut afanda en tant qu'artiste à réfléchir pour na akomela biso ba texte ya bien, à bete la biso bando la bien. Jibem za na tante ba na kokende ko contrôler bana titititititi non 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 non. Yango moni junior il faut abunga. Junior il faut akoma na niveau wana. Mais côté mususu pe na sepeli na jinyo nenge alobi ke azo reconnaître Kofi Olomide te po via comment relate Peric. To s'abonner biso tout ce mon compte officiel vous avez information na yoso la presse ngaka Karim Mokonzi la baron na yeli susu toko bunda na nzoto te big up fire boom boom fire. Bonjour fidèles abonnés de chez Mokonzi officiel, hein? C'est moi toujours votre humble serviteur. Béret rouge, béret rouge, béret rouge. Nenye nabisa ki binoka ke. Soda ya kazerne, soda ya makasi, béret rouge. Moko ya ba soda ya Karine Mokonzi, signorita la baronne, la patronne. Mama YouTube, hein? Signorita, moi si ya batou ya boss Jimmy Belao, hein? Le boss Jimmy Belao, sa majesté, mon inga ya igenzinga mvuandou les dollars rouges,
hein, sans oublier le commandant Poupou. Allez, voilà. Bienvenue Kindombe, Gelor Katende, hein, clé de la ville, voilà. Béret rouge, moko ya basoda, ya Karine Mokonzi yo. Yango nazofani sa mingi mingi pona ko zongisa batu na histoire na bisaka bino ki Karine Mokonzi nde muta changer ka badoné. Signorita Nemutu a pesa kaba livre ke totanga page page totanga mo papa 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 évidé a tourner page et le bavé ngama de la forêt totangi livre yo papa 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 soki to vidé ko tanga livre en photo sala nini to tourner page yango signorita tourner page ayeko kutana na ye moko le sa majesté boss Jimmy Belao double Rolex en or. Hein? Or vert. Je précise bien, or vert. Double Rolex en or. Le boss Jimmy Belao. Double Rolex en or. Or vert. Voilà. Karine Mokonzi. Azo pesaka toujours kaka ba exercice. Azo pesaka toujours kaka ba matière. Oyo batu ba koko kako komate. Boko banda banda le loti na ti. Boko komate parce que na bisaka bino ki destin ya vie ya mutu zaka na maboko ya Nzambe. Okoki okanga destin ya vie ya mutu te seconde ya vie ya mutu za na maboko ya Nzambe. Okola muka 14h mais na 14h15 oyebite nini Nzambe osela yo. Okoki ozala désespéré na 10h15 mais na 10h25 Nzambe selelo bikamwa. Yango na bisaka bino ki borete na kaba vie abana batu na maboko na bino te onga mtu na sala ye onga mtu na fula ye o sanga ya kokoka te ya kokoka parce que Nzambe za biso nyoso moyo bimaka pona mtu nyoso makasi kaka na musala e biso pe makasi kaka na internet na YouTube o Karine Mokonzi zole sara toujours ba chinois damage ya livre même sara bino ke tout va se passer à la signorité souvenez-vous encore. Souvenez-vous encore, Nabisa Rabino, que l'histoire y a signorita, ils ont dit la reine de l'Internet. La reine de l'Internet, signorita. Bino bat botangaka, allez-y, naba livre botanga, bo mekako, pour comprendre, signorita, wana na bengaka pona nini. Et pourquoi na loba ki, tout va se passer la signorita. Yango tozo mona, lelo tozo naba, sa majesté. Le saint magistin boss Jimmy Belao. Le boss Jimmy Belao. Double Rolex en or. Voilà, prête na fan d'isio. Oh, ma sans olifo ezon a rapo. Bino bo kantara biso. Na retour biso to anelo ka ope sa binote. Na ebite na rozola. Boss Jimmy Belao li boka mbeka na tinde la ye. Na rozola ye. Kwanga na tinde la ye. Non, non. Ifuka raba remercie. Ma ba dédicace. Yangonde sa la rake. Flèche. Oyo bokabila rabiso retour na ngweza la kaka ba remerciement ba toi sa ki di la voilà ba chinois wana za ki ntona nga pona ko yisa bino ke biso to kendaka avant to kota na ko pesa nano ya nga mama Valère zaba muntu zaba Valère kanangeza ba vetu la di kuluta la kanangeta la vibota ben nange koto koto fansi mi a tembo njika o Canada na bike kuno zongisa ka be koto koto na bike suza Maba Nora Munganga bazongi saka be voilà en tout cas nenge na bisibino ke zaba mutu zaba Valère il faut te bakaba Valère ya batu lelo yo actualité batu bakomi koloba bakomi koloba ngai wane za ke ntro mama ya lisolo za lelo solo la ferego la Jésus de Niance Mister Lova Lova le padre de la rumba congolia solo la ferego la Jésus de Niance Mister Lova Lova, mère chanteur de mon pays, na ba qualité tout, na danse feraza, na chant feraza, na ba palin feraza, na car pal feraza. Na ebite sika ni ba reconquérir jeune artiste o yaza bourré de talent. O yaza na ba talent ya ko saka na ta multiplier ka ba voix na yo nire mutu ko ba zoko tsa traction. OK na zelu e ke bien. Poza na traction. Ferigo la bimisi la rabiso ba pépé calé. Ferego la bimisi la rabiso ba madilu system. Ferego la bimisi la rabiso ba vie malache. Ferego la bimisi la rabiso ba Carlito ba lasa. Yo. Yango na ebisa rabino ke. Zaba monto zaba Valère kanangeza bave. Tula dikulu tala.
tala kanange tala vebo tabendange kutu kutu. Voilà. Beret rouge. Mwana ya Karine Mokonzi nenge na bisa kibino. Na mupanzi papa nangai fe regola. Yango nazo senga kana bino ba chinois. Oyo ba lingaka fe regola. Oyo baza na kati ya la Chine. Boye bake, beret rouge moko ya fe regola. Jésus de Niance. Soldat ya souka ya mulongo. Soldat ya souka ya mulongo ya fe regola yeyo. Beret rouge de la presse congolaise. Autrement dit, ba réponse ya signorita et fe regola Jésus de Niance. Voilà, je suis là. On a qu'on répondre, on a qu'on tranquilliser nanou pena bagoloa bochana se. Bagoloa bochana se, affaire ya junior bochana se. Nan aza commando ya ba commando. Natana mchombo pemeni po. Soki nazo solo la, nalingara vraiment, to solo la vraiment bien. Nan aza vraiment commando ya fe regola. Moko oyo pena roba na ropesa kabino éducation na façon nini oyo futo se comporter en tant que ba wenge man. Ah oui. En tant que ba wenge man parce que faire go la route na ba fan na na source na libumu ya papa na ye te ya ye na bango lelo ba goloa ce sont des wenge man. Yango na zo ya lelo ko ebisa ba goloa ke toke ba po biso moko ba kolo 12 ba nini ba beta biso 12. Biso moko bakolo 12, baninge babeta biso 12, il faut kozala mayele pona 12 wane simbate. Pona 12 wane simbate, il faut to zonga na kalkilke, mwana jamais finga ka papa na ye. Mwana finga ka jamais papa na ye kote ya abimela ke non, omoni papa na po papa za lokole tenga maona, omoni papa na ngana za lokole tenga mato papa na za boe, papa na za papa na ngante meozo bosa na source yebite papa na mona pasi nini pona yo pole loko mamutu. Voilà. Yebite pasi nini papa na abunda pona lelo yoko mamutu. Soki to zongi na histoire ya musique ya wenge. Nous devons respecter les gars qui ont vaincu. Bato yo ba bunda po wenge zo a stabilité lelo to lobela wenge. E sa bat net ba wera ba jibe. Ba Didier Masela, ba Lema Kaba, ba Blaise Boula. Oyo bazana nous vivons, moko na bango akufite. En tout cas, merci na génération wenge ya ba vie wana. Ba yan effort na bango moko ba bunda. Ti lelo yo, bazala o baza ba fandi sa indousa na idéologie. Ba kata pe gato, ba kabola gato na wenge na ba peti na bango tout. Lelo yo, bokoye bisa nga ite keza na mamre moko ya wenge wa zampiaka. Pour ceux qui te zongi ti na fin fond na ba Diego. Diego o ya biso animateur malgré zamba ou même ba ou ya Diego eza peut-être net ya ba orchestre mususu to toyebi. To lo ba ka vérité. Ah toza solo la fait rigole avec beret rouge de la presse congolaise. Tete numéro 00 o ya zuela ka bango to bobo na ba ngete bele ngondo pona ko édiquer bango soki bongi nzela na zongi so na nzela nou kamate. Nou kamate nou funge. To solo la wenge. Na okene nan musika te ngay na bomwana na ngay. Na banda otanga na ekol moka na bambinza wana. Na flamboya. Na baneno nan titang wenge beti kala ibwingi. Ba seri ba buki vena biso Blaise Boula mashoar. Ba uwera na ba jibe ba. Ba Didier Masela na mona kabangwe ya chaque jour e passe le djino vena nga Blaise Boula. Que je sali en passant. Chaque jour nga na mona kaba musicien wana ba yaka. Na vivaka na kata wenge. Onga e pa Blaise Boula na série wana nga na zokota ti e pa se le djino. Bato ba yaki ko sauve Blaise Boula zaki papa na mama nde ba yaki ba série ba ti Blaise Boula plâtre na kingo. Nazo mona jibe na wera ya ba kilote. Ba série wera zo la tamaneta ba singa. Nazo mona wera na kilote. Nazo mona jibe na kilote. Lelo yo en tant que un vrai wengeman na koko tcha kamera na nga boite na fanda pona demare jibe. On a démarré ouera na histoire ya mwana junior a bongi na ye moko na ba drogue na ye na ba bimela mela na ye ya ngo moni na zozonga mwa mukeke mwana kende pena makase za te po junior o eza ngondo junior junior o eza ngondo nga na za soda moko ya fe regola na za wana rien que pona ko défendre fe regola na za wana rien que pona ko défendre wenge. Pour biso tozana makila wenge.
ceux qui ont été battus, les bitères de la prolongation, les full boss Papa King, hein? Ce côté là Papa King, le full boss Papa King, le biter de la prolongation, directement au monde que Wenge. Directement au monde que Wenge. Ce côté là batounet honorable Chiko Bofasa Djema, cerveau d'état. Honorable Chiko Bofasa Djema. Vous comprenez déjà que wana isa Wenge parce que Wenge c'est la qualité. Wenge c'est l'essence, Wenge c'est l'esprit. Même bah Karine Mokonzo besoin de l'élo. Karine c'est Wenge. Karine c'est Wenge. Génération ni noyé na Wenge te. Ce côté là batounet, bah son Félix Richard Lacroix, un prêtre parmi les prêtres aux États-Unis, hein? Papa na benga ke bola mweleke bele. Wana mutu ya jibe, son Félix Richard Lacroix kuta la tararak Florent punda na punda pona papa chéri. Wana pena bato ba incarné jibe pia na idéologie na propriété na qualité. Batounet ba son Félix Richard Lacroix, batounet ba vie na biso docteur Roger Kebi motema madame Toani Kebi. Bato ba garda pena wenge pena ya makila. Nako se permettre te na tcha caméra na finga papa jibe pia na. Eko simbate biso na wenge bani mabeta biso 12 nini. Tellement la tino moi bandungulu ndunguleza bango na bango kuna bazo pota na bazo bundana 12 wana bani bazo misango lisu se komake guerre ya ferre na papa na ejibe mpiana ya ngonga en tant que béret rouge, en tant que soldat ya bagolois, en tant que moko ya ferre gola na solo bango chez mokonzi officiel ona benga kango chaîne mère et internet, ils ont dit RTNC na biso na Kinshasa. Ce que vous en avez, ma kambu ya koloba po na batala yo, il faut awawa chez Mokonzi officiel. Ya mon azo s'adresser na bagolois tout, respect, respect na jibem pia na papa chéri, l'homme qui a sucré la banane, l'homme qui a mis l'eau dans le coco. Mon papa oya sala ba faire gola sala ba musicien ya ndenge na ndenge. Nous devons respecter J.B. Piana en tant qu'aîné à la musique congolaise, Makam Oyo, J.B. Piana Sala, Yango Nzela, et permettant que Nzela le loup a fallu, a ferré, a le kalanzela wana. Bisot ozana, éducation, yako finga kaba père na bisoté. Ce qui va lobby que génération est changée. Oui, génération, il faut ramener Makam Oyo Sika. Ngaï Bere Rouge, Funa Roye, Sabino, ke. Jamais Bagolo va couper au finga. Jibem Piana, l'homme qui a sucré la banane, parce que Jibem Piana, ça massa ya ouer en son papa direct, ya fait rigole à Jésus de Niance. Biso, il faut tout respecter. Moi, dans la biso, petit, on a commandé comme la bombe. Junior Natalio, en tant que tireur d'élite, na benio Junior. Nanina ni kao pene loka moutou. Mais Natal na habité, loka moutou na ni kao te. Pour son ni kio te rokota na matanga na famille, père te zayabiso moro ya famille. So na niki junior na mutu. So ba les yeux junior, père tes ala ya wenge. Et loke sang sa ba jibe ba wera ba motu ba dolf ba yal sus ko sangana. Junior na bo bete o ba na mutu na o beto ka na lo kolopo. Ba ko tcho plate ko sa la une semaine, deux semaines, six mois o rozonga. Junior ko sa ka na rana fe rego la Jésus de Nian, c'était mère de mon chanteur, mère chanteur de mon pays. Kosa Kanaka na fait rigole à tes meilleurs chanteurs de sa génération. Chanteur Oyaya na ba voix loko la papa na oazo sala honneur ya wenge lelo yo fierté pendant que wera en son ajibe ba fandi bo ba lo ba teto na fere. Junior so ezay ki fere te nan nga longo la martyr wana. Poto na guerre na latino. Wana kutu to ko bomba na tenga na bomba ka tenga na soda. Tu as la guerre na latino, ba yebisa ki biso ki basala mineno bazo beta. Biso pe toko beta yango. Martir koutele ki basali nyoso. Ondundo li biso, to ndundo li yango, to lakiso nanu ke force bandara nanu awawa. To longo li martir. De bongo poto beta ba bilo kwa nanyo se tika le zanini. Junior fere go la aza mu mwana mbali, abuta mbali, akokufa mbali. Nenge nga soda nena tse bere ya makila bo biso toza 11e région militaire infanterie de Ferregola. Ba teti oyo ba bimaka pamba pamba te petit sona bimi pona ko gazeyo na boy na beto bala mutu. Pour sona niki ya mutu to rozo perte na famille
sur le temps enrôlé là. Il y a mon abendoka na nique ya lokolo. J'ai bien pian à tout respecter. Nga na zo pe sa faute na Amida Chati. Na zo pe sa faute na Amida. Na zo pe sa faute na j'ai bien pian à te mais na pe sa faute na Amida parce que en réalité bateau tout bazo s'attaquer na Junior. Bon pe sa Junior faute té. Moi na nyos sa za kan cadre d'éducation ya maman na ye. Ce qui maman a landi éducation ya bana té ya bana té a assumer responsabilité ya bana té. Bo bisanga moi na na orozala. L'élévation est bien dégénée. Moi, je suis un peu bien dégénée. Pour que papa ne fasse pas raté, ah oui. Erreur, si vous avez besoin de la poto, tout solo là. Beaucoup de la poto, la poto, il y a cela 10 ans, 15 ans, vous avez besoin de poto, vous avez besoin de la poto. Vous avez besoin de la poto, vous avez besoin de la poto. Jamais, vous avez besoin de la poto, Afrique. Afrique kuna bandoki mama Agnès nenga za bwe soki mwana junior ake kuna akolia soki fisto ake boye bino moko bomikoti sana ba confusion yango botinda ka bana na bino na kishasa te ba ye ba te culture ya mboka na biso ndenge nini to vivaka awa to liaka ndenge nini pasi na mboka awe za ndenge nini ba wele la ka transport ndenge nini est-ce que mboka awe bana na ba yebike kwanga na poselia maka ba yebi yango te bana na ba yebi yango te. Yango zomona ke éducation ya bana na bino etikala kaka ya poto. Éducation ya bana na bino etikala kaka ya poto. Oui. Oui, eza bien bozala na poto mais bo beta ka bana ba tour na vacances, pendant les vacances bana pe ba ye, ba yo beta moi tour, hein, manjaki Vegas, ozui bana boye ba yo beta pe tour na Kinshasa, ba yo visiter Kinshasa, la choupette officielle. Nemo zana bébé no ya sikaboye. Ah, la choupette. Ozui bébé pendant moi vacances na Kinshasa. Aye pe ayo ki mwa milinga bo pakole mwa mafuta mbila santé pena ke nazaki pena na te na mabele na nga na terre na nga ipena na zungi siko mwa na zokola na kipoto na Kinshasa po aye ba pe souffrance ya baninga ndenge nini ezalaka awawa po bana wana bozo tengisa kuna njo bango ba ba yo dirije mboka oyo bozo mwa na lelo ba comportement ba junior ba komi ko mela drogue akoma tina niveau ya kolobela faire ainsi que o faire boye akokoma te boye makambo na kutina linga ko tango te parce que je respecte j'ai bien piana na ba niveau moko bokoza na idete. C'est un père pour moi. Merci na rojenga nous na réflexe wana. Merci na mosaka ndenge tozo sengela ka junior pardon nga moko molobela ba golwa nga moko beret rouge ya faire gola na sengi na ba golwa nyoso to tiana se to tiana se to kitisa parce que moi na wana junior ce qui azala ki na éducation. Il y a nani ya Amida ke Amida sa sur place mwana linga za la très bien élevé éducation ya mwana na mamé si la raté biso ninga to comme ba grand garçon boy ti le lot zo ngai pa ba mère to zo ke éducation ba mama to zo ke éducation à mère to zo ke éducation ba grand frère to zo ka éducation ya famille na fandi pena boy na tena bia tenga pena koto na kinda ki made na luka grand frère na pitu i sans poids hein. Na luka grand frère na pitu i sans poids na Marcelin i sans poids na kuta na ye na bi ke kuna na kokuta na grand frère na ya kokio pesa ngai conseil ma mortance moi si ya grand frère na pitu i sans poids kokio prodiguer na ba conseil ke omoni poto boy bero ke ndeki ma besoin na boy to viva kande na kati ya batu c'est ça l'éducation to bunga raté. Junior a bongi nzela parce que maman zala ki présente te. Maman akoma na ye vi na ye boye bi moye ya kolobeza te. Maman akoma boye itchecheri, maman akoma itchechera, maman akoma boye yango moni ke bana bakomi kokola na ndenge na bango parce que j'ai bien piana il faut afanda en tant qu'artiste à réfléchir pour na akome na biso ba texte ya bien, à bete la biso bando la bien. J'ai bazan na tante ya bana kokendo kontrole bana titi non. Yango moni junior il faut abunga. Junior, il faut comme un niveau, hein. Mais côté mususu pena sepeli na junior nenge alobi ke azo reconnaître Kofi Olomide te po via comment relate Peric. Junior soga yeba ki vie peut-être balaksa ki vie na boya moni vie boye alinga ki aloba non c'est Kofi Olomide bo teni ye rigueur te. Ana lo bakane ça c'est Kofi Olomide mais du fait que Kofi Olomide o ba comment obenga nani Papouche. Hein Kofi Olomide a comment que là ta Peric. Il y a un moment que c'est tout à fait normal, Junior a bossé na e. Wana toi a toi mis platine mbayo ke o Kofi Olomide, platine azo kama jour on azo bisanga ah.
Beret rouge, mais oh, qu'on fait le midi, mais dans ce cas, il y a été via Bimi Pena, donc on dirait jeune garçon. C'est tout à fait normal, là, il y a été. Il y a un autre monde qui est. Éducation, il y a banana biso en tant que les Africains. Il faut que tu aies un peu construire banana biso dès les bas âges. Mais l'éducation, mon coeza dur, coeza que moi, il faut aller ça, capacité naïe. Voilà, et là, on a rien à solo là pour n'avoir gaulois. Bobo Mela Junior Moto en tant que beret rouge de Karine Mokonz, en tant que beret rouge de Ferrego là. Teti numéro 00 nous kamate. Toti la junior n'a c'est total à la qualité, à Jibem Piana, total à la responsabilité, à Jibem Piana, total à Outawa, puis Tilelo, Baya Rubim sa batunet, ba Ferrego là, Baya Rubim sa net ba, batunet, ba Ritier Watanabe, Gogan Moto na tembe. Voilà. Yangwana. Yango wanande bénéfice oya jibem piana ce qui a fandi boazo tal avec plaisir que ah moi nananga fait rigole azo salonaire nangai moi nananga fait rigole azo salonaire de beti martyr feraya beti martyr moi non pas ya beti martyr c'est ça la musique. To beta ndou l'été on a sentiment kaka yango na zo senga la bagolo ke à chaque fois faire rigole azan na ba concert il faut biso toza la mobiliser ya ko lobela faire rigole na biso moko to tikana ipo na rumba congolaise moko o papa lutumba tiki la charge moko o tabula tiki la charge moko o madibu système tiki la charge moko o ba musicien net ba ba king kese remene en Congo lo zon sa tari wa mifumon pa viki makulu. Ba tike la e charge. Merci na fe rego la. Merci na mama Cécile Aigle Jaune. Merci na mama Cécile Aigle Jaune. Neng ozo fan sara toujours fe rego la. Nenge ozo pe sara toujours fe rego la. Discipline. Yako ye ba nenge nini yako garde voix na ye. Yako yeba nenge nini, yako mema vina ye par rapport ya musique congolaise nenge zo kende. Jama kende kokota ki ote, fe regola mwa sina ye mama Cécile akota ye na ba groupe WhatsApp moko boye, yako solo la masolo moko boye na ba chroniqueur bango na ba chroniqueur internet. Jamais mama Cécile Aigle Jaune akokota makambwana. Mwa si ya libala ifu ko se respecte, boko la bana na yo, zala na kati ya libala, tala mbali na yo, en tant que artiste musicien libanda, me pa na yo, aza mbali oyoyo, yo botine bana bozo vive vie mosusu ande yo a vie musicale na ye. Yango moni nga na remercier ka bato yo basunga ka biso ba beret rouge oyo ba pesa ka biso conseil ya koyeba ndenge nini ya kovivre na kati ya mokili ya koyeba ndenge nini ya kotambola na sa moyo yo bato babanda koloba n'importe quoi ba finga baloba mais ti lelo tozo faire comprendre bango ki fe rigole aza kaka malgré ba problème malgré ba makambo ebele mais fe rigole aza toujours wana pona biso. Merci na ba nyonso balingaka beret rouge de fe rigole à Jésus de Niance le padre de la rumba congolaise hein oyo nga na bengaka moto ya yambo muto simbi nzungu ya rumba lelo yo hein. Oyo yo karaki, honorable Chico Bofasa Djema, tête de série numéro 1, fils du bourgeois, ce qui a fandi boazo kabi bere. O moni fere go la oyo zo mona oyo aza dage. Fere o to kenena et ti na ba 2056, tozo rakaba nzembo po oyo zaba chef d'œuvre. Ah oui, ezaba chef d'œuvre. Ou fandi bo papa king a biso petit na nga beret rouge, petit na nga yi. Soke o ki fere, ozo ka pena ki. Tala. Fere, nzamba zala na yo abate la yo. Ba tounet ba papa king, soke ba zo zala toujou, wana ya ko porte main forte na bangwe pa fere go la. Ba tounet ba son Félix Richard la ko. Ba zo porte toujou main forte na bangwe pa na ko soutenir fere go la Jésus de Niance. En tout cas, nzamba zala no fere ya ba se lwe bele e bele yo bat bazo bate ke voa moko to tika na mwe koki ko sonele biso na musique congolaise ezaka ka voa na yo ezaka ka voa na yo ezaka ka voa na yo. Merci na mon lieutenant d'Arcel Ikesi hein mon lieutenant d'Arcel Ikesi balobi ye a sala rande na cerveau na Brazzaville wana na pesi merci na d'Arcel Ikesi et pourquoi pas na pesa mbote na ngai vraiment na masa na ngai, hein? Tata bodo kibuki. Et pourquoi pas na pesa mbote
na masa na ngai oyo ya ngai ya tout le temps oyo apesa ngai ba conseil mingi vraiment tati zepeke no motema ma Christelle hein ma Christelle Bofaka et pourquoi pas na pesa mbote na yemei mampata hein mama na roné isampoa na roliana isampoa suriana isampoa et pourquoi pas sans Feli Idri isampoa et pourquoi pas na pesa remerciement na ngai na signorita Karine Mokonzi la petite a très bientôt bomona mwana oyo na bota na pesa ndoyi ya Karine Mokonzi oyo ya kosala fierté na bino na internet. C'est votre humble serviteur, Béré Rouge de la presse congolaise. Autrement dit, ma réponse, il y a super tantine, signorita Karine Mokonzi. Solo la ferre, il y a mon akiro, solo le labino ferre mouke, en direct de Kinshasa. Fidèles abonnés de chez Mokonzi officiel, restez et branchez toujours chez Mokonzi officiel. Ah, bon, ben, nous coûtons toujours. Na Béré Rouge, moko oyo yo, ben, nous sabino d'information direct. Moko oyo, Karine Mokonzi, a fou la pe, sape makambo. Yeyo, Béré Rouge. Oyo, arrobanda ko informe bino na temps réel. Merci vraiment. Na ba yemyo so ba lingarangai, na ba yemba lingarangai te. Bo partage, bo like, bo aimer. Et vous salle vraiment Béré Rouge. Bien. À suivre. On est ensemble. Un peu de J. Hein? Un peu de J et ça la moins bien. Merci Nano Ramunganga Souzama ba Renaline coach officiel. La première dame d'Autriche, Béré Rouge, Nabino Yeyu. Et pourquoi pas n'appeler ça ingénieur Clavé Kunzadi. Hein? Petit Nanga Jika Banganga. Hein? Eh, voilà Yeyu. Platini, Béré Rouge, Azo, remercie. Merci vraiment, Nabino. Et pourquoi pas n'appeler ça remerciement Nangaï. Hein? Moto Oyo, Azo Sala, Béré Rouge, Ala Tabapolo, Oyo. A très bientôt, Boromo Naye, puis Boro comprendre Kombo Naye, la bombe Kombo Naye. Na bombi kombo na ebo benga nga na numero eza na siana na webisa bino kombo na ye. Eza nani, po na bozwa ba bodi ya kalite ya boye. Aza na États-Unis te, aza na France te, o alati singa lilo aza ka na Kinshasa. Na pesi bino ka muke. Do, tokati wani. Tous abonnés, bisous tout. C'est comme officiel. Vous avez information, vous avez information.